Bonjour, bonsoir, alors que vous nous recevez, c'est moi, votre simple présentateur, Rabi Boissy, autrement appelé El Rabi Production, le patron de bon boulot, les calibas d'Afrique, moi, Namba Maman, mon lebel orphelin, défendeur des veuves, ennemi de la pauvreté. Le lot Tokiti, on a mamela bandal. Babi soki bomoni nga bosse ke na makamasika. Tokiti na mabela bandal ko rejoindre artiste moko munene, o bino pe boyebi, aza c'est notre plateau yimo kala sur place à se présenter. Bonjour Star. Bonjour, merci. Bonjour, tonton. Tous on a déjà bandeko bazolanda biso na ba obayebi na ba obayebi te moi combo et ça moi bien. Ouais, moi c'est le jeune Wizi. Naza, je suis un artiste, chanteur, auteur, compositeur. Na fin na commune à Bandalunga. Na ba obayebi te sur beaucoup na ba plateforme toi téléchargement. Obisi le jeune Wizi. Vous retrouvez ba maramlange za on beaucoup na ba réseaux sociaux noso bobesi les jeunes Wizi bokosonga makamtu Facebook, TikTok, onini Instagram nazali voilà balobi lelo tokiti na mabeli ya bandala to ko rejoindre artiste en les jeunes Wiz. Les jeunes Wiz azali artiste ouais artiste rappeur oui comment rap qui ne fout arrêter on sala rap na kini ndeni ngana za chanteur wa kitana se présenter chanteur, auteur, compositeur. Artiste Wiz abi rap qui ne fout arrêter. C'est que ba rappeur au bazan na Kenya baza ba pongo panga il faut ko bi ki rap qui ne fout arrêter. Et fout arrêter na ngano to yebisi. Ah. C'est que ba rappeur nyo sa Kenya to longola bango. Donc mouton no sala rap bien na Kenya ba no fout za Alexis légal. Banai azala suite lelo. Ah baya ba bunda na kaka. Ba bunda na bango. Ok, tu finis par rappeur à Kinité. Et ça, quand le vérité que rap à Kini et fout à Ranangote. Bah, ou bien ce beau rap, beaucoup mata ba chanteur, ba chanteuse. Donc là, jeune Nabiso pour ça bien. Jeune surtout souvent déjà. Oui, ça biso au banda musique non na neni. Ah, na banda mo ba ne biga ga funa songa mo mkesima. Mais na rap na mo mke. Na ba les jeunes Wiz ya banda ki musique na ina nu l'église. Ouais, l'église. On a eu la sonité. Là, l'église, on a musique na praille et après, nous bigara. Et c'est un été qu'on a. Et c'est un poto. Ne c'est un qui a notre salaire pour jamais salaire. Par là, tu voulais dire que musique y a un mais simbarité, un style na yango na une musique na so pas profane. Non, et ça, moi ni mutu na destin na ye, ananzela na ye. Yana mutu mususu, azawana pona makamuti, azawana pona makamuyo. Comprendre? Biso tanto ye. La musique autoyaki nango tomoniki awe pesa milite nzamba poni biso chemin mususu ndesenga keno tolanda kotoyo tosala mo awa melingo lo bateke to bwaki nzambe toki awa te na nzambe na musala nyusa ndenge mo yalo kwa keno lelo na sala peut-être na biro mo na gombe mais même tapé na kindalo samu na sambela nzambe. Voilà, donc il y a juste musala ne benga ngabongo. Kasi yangane tumito lo barasité yo musique na yo simi musique profane, musique religieuse simbate. Simbakate. Ils ont simbate mais simbakate. Parce que simbakate. Il y a plus de on s'est trompé de 13 ans. 13 ans. La musique on a pas là. Ça va. Bon, tant on bani musique profane, on a neni. Musique profane, on s'est trompé na bani on a 2008 9. Mais au fin de sa première saison en 2010, na kota 2010 na banoko to préparer makambo na bango ensemble to betaper makambo et après le bigani ki chango tambola na commencer à dessiner ngamo. Bon, première chanson na yo tant on continue la musique profane, première chanson na titre en ezarani. Incarnation. Incarnation. Bon moi parti no mukie koki ko make la bison. Oyebi moyo ebi to lokato ban tota to ça nous na ba incarnation idée na wona mpeza nous te oyebi musique to ça à l'époque na musique to ça lelo il y a à l'époque ils allaient un peu considérer ils allaient musique qui mo ban négro seulement oui malgré ça to bika so moi compété ça qui mama lobaka nanga mona nanga ko banga te o nyoso yoko sala na vie eza makambo yaka mama talisanga bomwana mona nanga ko banga voilà ils allaient ba bongo bazali première chanson na ça ka mama lobaka na ye eza ko nga moko mwana ba mama et pa mbi ba mama isala nga bien na boak saka ba papa te na bika na za mwana ba mama pona bima pa mama artiste to sunga ka déjà bande ko bazola na biso balobi que artiste ya Wiz na kati ya bandali a vraiment yebani te je ne sais pas pourquoi
yo kitaka na caméra na yo awa telema wana banda kutuna kombo wana so bayiba ngone wana bandala na toza na bandali vraiment toyena mabele na yo bosani ta na caméra na micro na yo ki telema place na banda kutuna kombo so bayiba ngone wana eza selo constat o biso tosali voilà non yo oyo sali yango kasi nga na biso ke kita kende kotuna so kiti otuni so bayebi te ozwi raison mais so bayebi artiste awiza abi na biso tokita sur le terrain totuna soki bayebi to bayebi te papa nga na chouchou na bango nayembela bango bandala titi kobosana bango te na boyembela bango bandala titi kobosana bango abi bagangolo mpe baza na kati ya bandala fali bon natangi kombo te nalobi teke soki fali na bagangolo mpe baza na kati ya bandali awa baya bazako baya babosaka mpe na bien bazali mais grangolo bien olobi grangolo c'est fali wenge tokonta bango su te mpo wenge da baza bapapa bavio na biso eza bafali lo basa makambo après bafali eza babiso boye na babandali voilà na bobi baya mosu mpe babosaka neti nano yebi abosaka bakomona yebi te mais ebele babosaka en passage esali déjà salon na grâce soki bozomona ngai na suki moko abie na motu boye eza mata guerre nde moto asokipaka na motu na ngai na merveille toto babiso bozomona baimage ya kitoko boye Jaden création nde moto aza na nsima wana nde moto azosima baimage ya kitoko na am prod artiste ya balobi artiste ya Wizi c'est ça artiste ya Wizi aza mingi na studio boye vraiment akokaka ba playback te déjà sans instrument artiste ya biso akoka vraiment koyemba te je ne sais pas pourquoi ibo babenganga artiste ndeni so na ibo oyemba te kasi nakota studio ndeni po afokota studio fo mpe mongo na palesi te balobi papa studio nde moto esalaka bino baartiste ya mikolo na festival moko be bolingaka kaka miziki na mizobeta bino bosaka nete interprétation botya kaka mwa banini mo mais boye pema so batie so instrumental wana nini boye okoka te est-ce que c'est ça ou non bien soigné bien parfumé bana lungwa tolela ko soigné poche vide te loko na poche bana lungwa tolela ko staffe yeba bandala titi oh bandala titi de yebana wapi na bandal miziki oyo wenge bimela wapi na bandalungwa fali pupa bimela wapi na bandal anga les gens Wizi baby na bandalungwa bino moko bo confirmer boko loba ngana ko lebelo te bino mati bo ba les gens Wizi ayebi koyemba te bino moko bo juger OK to ko le bele mbanga pasi les gens Wizi est-ce que oza na orchestre moko complet to ezaka soko ningo beta musique oluwa kaka ba danser papa orchestre complet na ba moyen longtemps na groupe d'accompagnement banoko na bengaka bayaya baye tosangani tobesi makambo na babokasi ya bapapi longanye mwana poto mwena babokasi na bango so afani na no habite petit yo ne wana fosala mo bope sala boye vile nga papi longanye ya mama Josiane Diakano ngoza la bina afani pena bo atindelo lo mona papi longanye le makambo tala papa tika yo fozwa na peso numéro na foza na papi longanye ya mama Josiane Diakano banda Paris bango la bina so ba fani ba bigete petro na fasa makambo ba bien bango bana boka bango na banzemo bakabibi tout ça maintenant bimati mais kala troté papi longanye libanga ya makasi papa pema babi papi longanye ne makambo les gens Wizi yo azo reconnaître que na bato basalaka papi longanye azana comme na lobate soka tête soki nini mais yimo kwa yebi balobi les gens Wizi ninga zabu na kati ya bandali les gens soko exception artiste nini o yebi penya bazo beta makasi bazo frapper na saison 2022 o penje ko confirmer na RDC na kin na RDC artiste bazo confirmer o baza pas confirmer bazo pesa kunga na minute fali kasi yes à part fali yende bo à part et tout ça sunna mais toujours ka bazo sa ba tout akakendaki na mboka ba akenda na mboka ba wana te banani tanga kombo peut-être ba koma na ebita Inosbi abiswa mais Inosbi na mincho azo beta fort azo beta wapi ndeka sana kinisi singana ebiso na mincho sokoti na papa na internet Inosbi mtazo pesa makambo na gaz mawete boyo obeta musique internet faut beta musique nde o ba vena biso ba papa chéri ba beta musique ba fali pour ba beta musique ba les padres faire rôle ba beta
que ceux qui partent au Kenya azala tote abimisa nouveauté tote makamna kala ezo représenter on habité to musique to mettre internet ka tes internet cité ouais mission sur internet na musique pe comme internet et ça vous te mettre bike na mitso quand à moi na bike mtazo pesa makami kolo nazo mona inosa zo pesa makamo gaz ma wete pas zo pesa makamo ba no konyo sotangi ba kombo ba félicitations na bon place bazali ba ça misana bango bien ba félicitations na ba courage ebele ba jeune ba ça ba bunda ba koma pe ba star ndenge za la kaka biso mais bango bazo tanga bango dans la liste ba star yozo ba koma c'est pas mal mais ba tanga bango ba félicitations na bango ba courage ebele yozo ndima bango en tout cas nalanda chanson mo ya Gizma wete nalanda chanson na bango na ke black mana nzemu nyang bon félicitations bro Gizma wete nalanda 500 na album na pi so na bosango de so pise le so pise ba 500 des autres pesa makambo na Chili voilà nalanda ki félicitations bro en tout cas beaucoup de chapeau belé Gizma wete na album na yoka ki na yoka ngope partout na fan na mon ka pena 500 nyang n'habité so banze muso na moi c'est tout ça banini mais petit à petit na bige au matin non Inosbi mais na 2020 na été so miselo bon na tolbite ka ke soka bimisi ka mais na tomoni azape na kunga mo zo pesa vraiment makamiko tozo ka pe na fête na bino soki Inosbi a beti te c'est qu'il faut il faut tous avoir réaliste ndeko nanga na yo tobike lelo comment la fête okende oyoka ka banzima fali soki banzima fali te oyoka ba 500 Gizma wete oyoka ba miang oyoka na habité mais oyoka ka ba biloko mo ba na habité lelo nga na beta pe musique bien mais cette année na to tanga ta moko monde ko nango nani faut tanga ta moko mbo innocent na habi innocent yona Inosbi voilà nengo balobi émission na biso atolinga so ba débattre émission so so beti amno libaku bo limbisa biso vraiment atolinga ka ba débattre aiza nango vérité wa ko mona mabe ye moko ajije na ndenge na ye tozo tika artiste na biso asala ba prestation na ye bo sentir ye ke ayemba po to yaki ana banda nde to kite sur place po na ye boyo ka ele le vazo yemba po bino batu bolobaka ba kombo na ye na ndenge moko mabe bo sentir ke soka zana tala to zana tala te ye wana boyo ka ye baike artiste na bino ye les jeunes wins mwana bandal ba descendant ya ba wenge ya ba fali pupa ba biso ye lelo na bandal ko miso tali wenge tali fali ba tanganga les jeunes wins bana bandal ba fier nanga po biki na betela bango nzemo betikala hymne national na bango de libela bandala titi mais comment so koti boy attitude bimi boy attitude koti boy attitude bien soigné bien parfumé bana lungwa tolela ko soigné poche vide te loko na poche bana lungwa tolela ko staffé yeba bandala attitude yebana wapi na banda musique oyo wenge bimela wapi na banda lungwa fali popa bimela wapi na banda anga les jeunes baby na banda lungwa maison d'honneur ye indaka mabe yebe baka mabe na banda le indaka mabe adule be baka mabe sikile indaka mabe mola be baka mabe bisengo pe indaka mabe lobude be baka mabe yo biso balandal kakipa kakokolo donc bobeta partout bomona banda la titi des ans na la pena fier nanga et puis bana banda ba pe fier nanga ba bikité na tiela bon hymne national des années na bane bo bana ko yoka yango balobi bana bandal hymne national yango uti ko beta yango nimte la remplaçant quoi debout congolais na kati ya bandal mutakoki ko la muka olie ayemba hymne national akomoyema bandal elinda mabe papa bandal attitude ba Ousmane Doucouré Djogo depuis Toulouse ba bimaka moyo comprendre bon ba ça ba descendant ba yebi Ousmane Doucouré Djogo na Toulouse awa te na kini bango bana kuna basala pena ba challenge kiti mabele ba Ousmane Doucouré ba venanga Ousmane Azala au miracle ba yimaka moyo ba ya enoka yu mandenga ya mama Serafine Muto Mangelani ba yimaka moyo donc ba ingénieur grâce Maseko libanda dollar ba yimaka moyo ba bikete banda libanda dollar ingénieur grâce Maseko libanda dollar le yazala sota molina ye na poche na ye so za na ba $10 nyonso eza wana eza ya yo
président après nga pe naza na posa na tambola na badolar no nyonso ekoma ya ngai ndenge kaka artiste ya koki koconfirme nga naza posa na tambola ata kaka lelo badolar no ekoma ya nga nazonga nango na ndako ye aza deuxième personne oyo na opesa après papi longange na opesa ingénieur grâce maseko libanda dollar yango ye so otamboli na ye omela bière te omela vin so mpe olingi ya kokauka yo kaka libanda dollar ingénieur grâce maseko ayebi makambo ye aza mwana bandala ntongo ayebi makambo ayebi keno bandala titi partout donc ata so oleki oyeki yango te mais so fana quelque part batielo yango na papa na mama baobouge bavelanga tu bayebi nezala bandeko nango basala batour Eiffel bayebi makambo oyo baadas nundi bamelina mande bayebi makambo depuis tour Eiffel bayebi ke so toza wana makambo ya bajete DJ Philippe Tokin bayebi makambo oyo DJ Seven Master Chaka DJ Pati bayebi makambo oyo donc yakobuka na kotuti balobi mama Betty Sisi Nzeku président Eric Kenzo bolandaka biloko yango oyo balobi baartiste akosoutenir bango oyo bozoyoka voix magique moto azoyemba ndeti tokosonga nayokaki na koloba sirani moto azoyemba me nayoki voix wana nga moko na confirme ke artiste na biso ya mokolo ya lelo vraiment aza vraiment parmi baartiste tokoki kosite na RDC awa bato akosoutenir bango yeyo eza teke yo mbongo na yo kende kodepansa yango kaka na babar bandimaka yo kaka babwaka te bato akosoutenir bango yeyo oyo nyonso aza aposa atteindre artiste na biso banumero na biso eza affiché wana to artiste ye moko mpe aza na ti tokabwana na émission na biso akopesa numero na ye artiste babi na monde ya musique idole na yo aza nani moni baidole nanga ya bagato bivins papa na biso bagato bivins bapapa chéri papa wemba bafali pupa donc biso yo kaka la bonne musique nakozala kaka te limité na idole moko non nga nazanga na mpona koyoka la bonne musique baidole baayebele toyokaka ntango oyoki eloko awa zwi eloko seki mpa komi idole nango na nzela na yo mpe ye mpe participe omayeli na ye mpe esaliki yano yo mpe osala makambo ya bien comprend ndenge chango ezala kasi yango wana ntango obi baidole namoni osite ata komba idole moko te ayoka ata mwana ndenge moko bien papa chéri jipe mpia na mokulu papa wemba personnam gato bivins ayoyebi ya change ne makambo koma pasteur mpe na biso fali pupa bango wana fes nde tolukaka nde tozoluka tomeka komeka banzela na bango tomema mpe ndenge ezalaka voilà kasi parmi baidole oyo uti kosita awa ata mwa nzembo ya idole moko po esala mwa bien po bi oyokaka bango trop fali pupa papa chéri papa wemba jibe mpiana nini ya mabe nga nasali ye po ete nakoma ennemi jire ya moto nyonso tu ozwi papa wemba chéri maria lelo nakomi pastan epana ya donc ozwi bave na biso bagato bivins azalaki se awa ozwi fali pupa amour voilà donc bango wana nde baza bato moto biki te tolanda mais souvent yobi moto nyonso tu te kolanda na champ moto mosuku kolanda peut-être na style moto mosuku kolande na mabanga ndenge apoa kaka moto mosuku kolande na ndenge mombo emela makambo voilà ça va yango wana artiste okoki koyebisa biso moke à propos ya bafeaturing bando bani mona musique obeti eza featuring na combien de personnes kobeta featuring na bato nayembi fort na banzembo obele kotala na batv wana bato so belibele wana nayemba na bakera na bango nakotamba komona bango te mpona kodimine bango mais oyo boyokaka na babar nga na participa na banzembo na bango ebele mpe natekela bango mpe banzembo mosusu mpe nakabela bango banzembo mosusu mpe otekaka mpe banzembo wawa tolobi makambo ya koteka nzembo oyo otekela bato nzembo ti tobi featuring oyo obeta na bato oyo elongi na yo mpenza ya parate to oyo pokota studio na bango vraiment oyeke o featuring na ngai banoko ebele so natangi moko mibale yo ebekaka basi ebele so lingi oyeba papa mama grand prêtre ozolanda biso so lingi oyeba songa na beta featuring na nani kota place oza beta mamo les jeunes wizi fit ebimiselo na yembana nani partout oza beta bongo po tomeka te ke nakotanga komba oyo epesameli te yo ebikaka mais d'ici kala mingi te bazolo mo na grand prêtre bina filé monsieur Hugues
l'homme qui est trop combattu dans la vie, mais il n'est jamais abattu. Papa Ephraim Emiradi, full boss, bien affilé. Calamité Bazolo Molay. Donc, on a rendu hommage dans ce moment. Na minute oyo bozana na auto ba musicien nini bien affilé bozana bien affilé na studio. En fait tozana bien affilé na ba projet ebelé. Non ba ezana encore projet mais ba projet belé. Mais projet ngo ko pesa be ko za réaliser quand Zadam Soudan a réalisé mususu ezana na ba projet. Oui, il y a des jeunes qui sont là bien affilés. Donc, on a profité de notre premier nous Arnaud Rambilom selon le cœur des full boss, M. Hugues bien affilé. Ça là, on appelle ça CG Yves Tiloulou. On appelle ça Maître Choubou on appelle ça tout na Hugues. Mais c'est full boss Moté belé. Donc, on a le mot ma casse les oya. Donc, des valeurs on te met, tu vois mata on a rendu hommage. Ne ko salam bien. Balobi artiste so oui ça lobi. Aza déjà wana na bien affilé. Bozala toujours connecté à travers mission Abisso. Talent congolais avec star Nabisso Wizi Boromo na musique nae ou azo préparer tout album nae asika o bazo salana artiste Nabisso bina filé. Artiste Nabisso Toyokio oyemba kikaka. Toyebiki à part koyemba. Osa ko sortir musique monsieur souté à part wana. Bato ba retrouver le 5 non le 6 août. Ah, on a bandal na festival Lumière d'Afrique na moto. On a profité na pesa Jeanne Loko Momote yaza parmi ba organiser festival wana. On a profité na pesa moto Jeanne Lokomo. Donc on a le 5 août na le 26 août nous allons na bandal na moto juste na maison communale bandalunga. Boyana boyoka c'est comme musique folklorique, donc musique ya mboka. On a ça là na urbaine, on a ça là ba afrobeat tout ça. Mais na continue de l'homme na fanira boye bayo benga il faut beta na festival bo viki wana mongo bien oyemba bien faut beta donc calamité les 5 là les 6 boya ba bien ça ouvert on a pour ça billet au contacter biso na plus 243 81 88 77 488 donc plus 243 88 77 488 contacter biso pour recevoir ba billet tout ça disponible on a donc boya beaucoup yoka à part na urbaine à part non afrobeat boyoka penaki loembo live baya tuna sima bambonda bangongi bamadimba banini tout dévaler pena makambo. Ouais, mais artiste o bakozwa occasion par exemple ya koya wana te bango balingi kaka bayoka yoka na émission na biso kaka bango balingi te na festival wana te po mutu mosusu mpe aza na ye na ntango ya na festival wana. Je suis pas pour, je suis pas contre, te laisser les lunettes à ton genre. Roboto kuya ombola mozoba, le monde est vraiment méchant. C'est ta mela bazoka te zokola, balingi gi avancé te. Nanya koboko la Ephraim, nanya koboko la Miradi, ige. C'est la yebe si jalousie bina filé. Kopela la yebe nili kunya ige. C'est la yebe si jalousie bina filé. Kopela la yebe nili kunya. Kosegeza bolingo to pesi mokongo bachubi mbeli ig. Kolanda yeteo. Wakopala pamba kokipeteo. Asilanga la kolanda. Non bisayo. Na ba papa na ba maman ou ba na ba parler parce que ba wi yana te cheno na bolo full boss monsieur Ig bien affilé ya yo ya ngwana full boss monsieur Ig bien affilé donc babi asa chaîne mo boy papa na fanda na ngana ba musicien na tamba ko mbote ouais ibele même ba so na chotanga ba ko mona fanda na ba on so tembe ko tamba internet ba photo za wana ba vidéo za wana mais chaîne wana full boss monsieur Hugues bien affilé papa Ephraim na Miradi même à lobby bino ba artiste ya bozaka ka boza batamatolo soko komo vana na mutunde okomi koloba loba ke yende. Je suis pas pour, je suis pas contre, te laisser les lunettes à ton genre. Roboto kuyombola mozoba, le monde est vraiment méchant. Je t'amène la bazoka te zokola, balingi yigi avancé te. Nanya ko boko la Ephraim, nanya ko boko le langa Darius ige. C'est la yebe si jalousie bi. Papa, talana de inspiration bo. Na yemi na moni de inspiration ezakito ko même balobi ozaraka ka so pa ko kangami na artiste wana. Ndio komi ko loba. Biso to za bongote, biso za bongote, biso za ne boulot. Biso bongote,
total à rendre mon temps ça me sala bien si on monite aux idées pour rendre mais c'est Hugues Football hommage c'est un jeune qui fait bien son boulot ça la me sala très bien j'espère nangana yo te bi problème alors moto nous ça un problème mais alors tout bien oui ceux qui déjà va bonner là yo tout mola mon sabi de balbi attends ba pasteur on peut battre à so on peut ba dans problème alors oui tala siko non azana papa ata ba avocat o ba yaka makama divorce bango pe na famille ba foyer na bango totika ba mbri wana ba tosela biso wana o te jeune asala musique mo sonete asala musique mo ya mate na kati na mo comprendre nanga na yo to yibeng to regala tala nga mama wa botanga azana 58 ans d'âge mais talent est bela âge maman wana mais allez la football mais c'est X bina filé allez là ntimne mo yemba mon ex donc des gars ya mabe to koyo quand même que mon ex babeta mon ex babi bino mo beta intérêt on a boyo comme mon ex ah tu ya quitté pour na koyo ka ceci c'est là ah tu ya qui n'est qu'à prendre les jeunes Wizi OK à passage je salue déjà la salon la grâce pour les jeunes Wizi mais les jeunes Wizi pe azana football mais c'est X bina filé ça on a préciser bien ah on a bandane tu ya qui vient pour na les artistes les jeunes Wiz mais pas na makamwana tibo so nanga c'est que ngapé na sala na mutu mumbo quelque part full boss na minute ya sa jeune tala papa ke na poto wa wa conseil beta mais so beta par ci par là so beta alors on mi ayi makambo c'est chef tilulo ayi makambo mettre tibo ayi makambo velanga ba tromper nzau ba ayi makambo ba bi kete libanda c'est full boss mais c'est ya ko bakisa te ko longola ko tete nanga no to bien total on a internet mais balbi les jeunes Wizi bino bozaka ka babi lelo so beti featuring na mutu après c'est là moi banungu moko ko ta pas bokabali moko na parce que tu es insolent na fandaka mingi na ba chokoli nana bato ba conseiller à tout moment ba watara monjiji ba conseiller à tout moment ba grande scène nga propre attention Chamala Yolande Chamala petite sœur Dieu levé Chamala Michel Chamala ba conseiller à tout moment ba sœur nga ba faine la bourgeoise ba pesa ba conseiller à tout moment qui so lingi carrière no ke ni musika zala garder bande zala na nzela na yo comprendre ko linga trop polémique te bolinga to côté bimate faut ça la wana garder bande na yo ba grande sœur nga ba mujana y mettre grâce ba pesa nga comme ça tout moment donc on a musicien oteki papa na leka pe mo muke na bande de l'école malgré tout temps ba famille moi ba pas si mettre leka na mo bande de l'école mo muke te bikite et je ki na rabo bima rabo ouais papa nga fa na inspecteur Kev inspecteur Kevin tala il y a un inspecteur ba 1000 mais so fa na ye loi civil vi wana libanga mabe non na beta conseil na misuni ada simple comme la simplicité so kutana ye au sekimbongo inspecteur Kev big dédié toi à vous pardon bon bandeko balobi inspecteur Kev ne makambo bandeko nyonso bazola na biso o nyonso za na posa alika na émission na biso comme les jeunes Wiz ba numéro na biso eza affiché wana po bolanda pe déjà émission na biso bo s'abonner déjà na chaîne na biso Product TV officiel eza wana pona ko promouvoir ba jeune o bazobima mukolo Product TV eza mikolo eza wana plutôt pona ko lakisa batu o babetaka déjà musique kitoko comme ba jeune Wiz ya bimi lelo te les jeunes Wiz a bimi lelo taza mutu moka bandi carrière na musique kala ti lelo ne bozo mona yeboye les jeunes Wiz moi numéro téléphone bande bazola na biso baza pour contacter yo moko bato bana pour contacter les jeunes Wiz na ba fête na bino ba mabala na ba makamna mino tout ba activité tout bosana ngo bolingi boyo ka ba musique moi bien bon contacter biso na plus 243 81 88 77 488 plus 243 81 88 77 488 bon contacter biso bogozanga so on a bino au monde pena makambo ekende bien bon la posa na ba mariage ba yemba misiki moi bien oh ya mo no ba mboka tout ça wana wa posa bebe te plo mo so ne tout ça wana bino bolo bakate papa biso lingi boye biso ko memane ngeli ko tibike made so bane ça wana ko boka na te wana na nemo mabete totali keno na ningal bumbashi ba manubola jogo depuis le popo manubola jogo ya sa massa na biso mabele mwana bandala solo mwana bandala za la so kiti mabele asali makamwa bien bandala sepeli so kiti mabele bisayo soaye
to Kitsine Tour Eiffel et pas DJ 7, DJ Pati, Tukin, DJ Vini. DJ 7 de Makambo, DJ Vini. DJ Pati Master Chakal. Yango. Donc libanga ya kubuka na kututé na yebisa yo a tetika pema. Bon, bato mususu bazana pour ça babeta featuring na yo. Bakoki kosala ndenge nini condition na ezaka nini pour artiste libanda aya obeta featuring na yo. Condition eza vraiment pénalité toi dispo pour na mutu nyonso. Na ba so mutala pour ça featuring na yo ozana disponible. Abengi biso to développer na ye. Bato bazana batala makambo biso nesi ba Kemi international. Ba mo batala makambo na biso ba ndewolanga mo la belle nana Soleil Gracia Carmel bazana pour notamment on a biso donc fille mon kitoko moi si na forme bouteille champagne Soleil Gracia Carmel donc bébé moi pembe sugar donc ba jeter parce que okuta ki bango bazana na bena base makambo so la mamtu za la carré donc ya libanga ko buka na ti balobi kesi luzolo ma chérie Nyota minga ko bezate bino moko bojola na legend Wiz ninga jokende legend Wiz balobi musique na biso mikolo yo pour artiste vraiment abima ayeba na bien fate kasima mutuna ba ndenge na sula makambo ngafanda na ba ndeulanga ndeulanga neti Ibrahim Mbemba Castor Mala on peut s'habiller sur concert à tout moment. Ibrahim Mbemba Castor Mala on peut s'habiller sur concert à tout moment. Balobaki ndime la Nzambe otambola bien osala makambo bien. Mais ba obazo o ba pesa ka pesimana ba pesa ka biso apparence moko ba bandima mutu na mutu asana nenga memela makambo na ye. Est-ce que vous faites la rédia miso betele makambo wana atumba na bandal. Bon to éviter to libite ke bango pe ba pesa ki sima po ba bima mais to mikolo ça juste mutu na ba sentiment la ya musu peut-être ya se pelaganité na plan wana mais ngana muluba na tana na muluba na biso balo to buta ki belé donc on kolinga te na perdre l'eau mo pona papa ngana pour sens la faya munene lo ba koko na biso ba tabulei na funa za tana ba 500 bana ko nini opesa shongo pokuna ekomba sende ti ngafuna gade ban babi ozawana na ba artiste abia kolanda neti likolo ya table yembo ana so anoke beta musique ya na utika bana mais maman déjà soki par exemple ozana moi si so moi cité mais au moins ngo bien te pose opesa déjà impression moko ya kozala ndumba ala musicien fa supporter babi soki mutabali musicien fa supporter kama buzoba il faut supporter nyonso ngana muntu buzoba il faut supporter nyonso okuta shinga mais yepe awasala pour conseiller na oyo somona ke zama be yesala mena papa biso na mtu doasis Saint-Fils Chamala Attention Chamala ngamoko Jonathan Chamala les jeunes Wizi na mapasa na biso Yolande Chamala die levé Chamala na mona suka Michel Chamala da kombo no wito banana les jeunes nani ozana ni kombo no voilà Chamala omona nesi ba biso da to Chamala wana eza kombo na bino moko yemoko bi kombo no Jonathan Chamala kombo na biso voilà kombo no mo Jonathan Chamala bongo les jeunes Wizi wana witaki wapi yanga kaka les jeunes Wizi wana eza neti kombo moko ya carrière voilà les gens Wiz koko expliquer biso mukeso to koko zonga moi sima les gens Wiz wana ebimela ki wapi ko ba komu mfeza ba vena ngamo ka quartier to ba pesa nga po mona na ba ko prester bien yango ba pesa nga les gens Wiz koko flexi biso place wana so na pesa age nanga na ba to ba tala biso na cité bondimo boy yango na niveau liboma yango moni biso à l'époque ba benga nga le jeune baby alors les jeunes baby nasko na chango les jeunes Wiz baby ngala mi pesa kuto komba les jeunes ba pesa ngam banani batukaka ba fi donc na ebité ngano so to sisi to mi otamola makolo si to bima yo momo les jeunes Wiz to pesa so devant biso ngana to sisi to mi kotama ma koteta so ba pesa ile voilà kamia o bana osa na on te mangaka na ba sugar daddy sugar baby yo ninga ba chouchou na mbe ko za vraiment amoureux trop yango ninga ba shuba te ngati ezaki no mutu na mutu na ndenge lenza matinele ya mutu so yana mukili a trop ba mbam tu so na trop banzela voilà eza kwanga moko elle rabi production mwana ba mama na za plus na ba mama ki ba papa voilà ça bien ba mama pe so la bien ouais mère mumbo to sœur mumbo to petite mumbo pa ko bombo na ba ndenge mumbo mais non ko mumbo so bombi aussi mana ko sengo pe shongo umona fou balbina bino nyonso o ozo soutenir émission na biso Product TV
de loin ou de près pour continuer à faire émission. Au pays, à ça, pour ça, artiste, par exemple, artiste, sur le plateau, hésiter au sungaye parce que l'artiste, vraiment na ba idée moko belé peut-être makamsu ko sunga bambongo na bino et ko sunga bango vraiment les jeunes Wiz azana sur place azape na posa ba soutien na bino président Kutu so kabé $10 azwa kango pourquoi pas les jeunes Wiz so bo pese mbongo il pas zwa ngo les jeunes Wiz yango te papi longange ya mama Josiane ya kanwa na zolela papa ye Ousmane Doucouré Chogo nazolela nazotamo mosolo ya Ousmane nazala au miracle nazolela zamasalela ngatabika momoko naswa kakai ya Enoka Yumba ndenga ya mama Séraphine Muto Mangelani ya donc ngana mutu France na batu ba soutenir nga pour Jézala bien ceux qui soutien ça tena moto sala Jézala bien te mama moto sala we senga pina foza peme na babino fo bozala ya moi ba manager fo bazala banai fo bazala donc soutien yo bateka bala te atana conseil comme meilleur soutien c'est ça voilà soutien mutu to lo ka soutien mais surtout banyo la soutien ngo te sikanga na sala be fort nanga na pesa makamu pour yo aux volontaires soutenir nga voilà les jeunes Wiz à bibo tika et pesa na makamu pour yo pe mutozo landa biso ouais ko soutenir ceux qui par exemple ya yemba raté yo ngako yo soutenir été voilà ya chaki premier pas ngongo na ye voilà bino kocha deuxième pas tout ça quoi ba nzambe nzambe babwaka premier pas ya na deuxième pas na ye jamais ko va na ndako bola no ba pongi mutu moko kaka be aya ko soutenir yo ouais yango yo nani na kino pesa passe pour mtaka beta $10 na sans sacrifice ah wana face à la bête d'achour ah yende papa John Abed Achou patron beau gosse le prince de la ville donc ya ko za la paix Monica ndingi na abui les jeunes Wiz ça l'émission là bien Wizi pota bureau ke pena rotana ki place bureau za la bou Abed Achou bamio pena contact ka peso pena la parler pena bou longo Salomo ko pena ke no wana clé na yo ya parler Abed Achou nim to sunga ka sa audience sans kosenga do ye ala so se peli na yo abamio naba ya Abed Achou za kwa nzambe atuna kana concert mutute bon déjà que atuna kana concert mutute pour nzamba atuna concert mutute pas ça makam na ye Abed Achou atuna kana concert mutute pour apesa mbongo na ye Abed Achou aza Moïse oyo akabolaka mai bana Israël ya betalingenda mai kabana ka betalingenda pour les musiciens Congo aza a pena bo soka oleli Abed Achou monyo azuyo $3,000 $5,000 olongo Salomo okompe locataire olongo piéton okompe véhicule donc yende Abed Achou nom de songa sa audience yemda dala akosebela loka olongo pe locataire kompe bayer omoni to sali no émission oui alors mto mawa akola na pe biso be bo parce que na musicien wana na chroniqueur wana pesa ba maka bou nanga no to bulu yende Abed Achou to songa sa audience oui à part donc namona yene si nga ko le soutien te na bi que un jour na kutana na ye un jour Abed Achou akotala pe kananga akosonga pe nga asamaka mo pe bien pour makamo bien za pona ye yango wana yo babi déjà artiste so Wiz na ngongo moko kitoko boye na makamoko azosala ya bien boye azana producteur moko asoutenaka ye to ndenge nini non ngai na producteur te mais azana batu bachanga mo bango na bango ozana producteur te tena producteur yo moko mto sobo ya producteur to ba producteur soka monani ko accepter ceux qui a yena ba contrat bien to signer ceux pesa bien te to boya yango to bondana kaka on préfère que nous ayons bateau ba soutenir que nous avons producteur mina bakinya ouais ba producteur malonga bate ndela ba mdiaka na biso mona ka ba bibana nga vomero to sala carrière no yo moko ba Abed Achou bazana ba choma boko ba DJ Pati Master Chakal bazana ba choma boko ba Biberi Mandala bazana ba chama boko voilà nengo tangi ba Wataramon Chichi ba Chogolinda na bazana ba choma boko nesi ba papa te de Tendai ya Mwaleki Rachel Fouta ouais donc wana bango bazama kilana oui Rachel Fouta ayebi kushiba na biso mishika bien ya za petite sœur ya ba mère na biso ya ba oncle na nga Titi Fouta
il y a oncle nanga Dieu donné Fouta par son âme Rachel Fouta pour la tête tendaye comprendre nesi ba bango bongo so ba chinga mabo weba ke mamona keli boso nzo to na bosa makamde tani basala na wat tala comprendre mais na bi ki bosa makamwa bien omoni po ba fleur pour son sentiment supplément bien faut mona ki ezana santé moi bien parce que so moni que za oka il y a pas supplément bien ba moni di mona ko encore voilà na mito to aloko bana ko shoko donc na mito soki to pese sentiment mon na famille pe bon chama maman Rachel Fouta Mwaleki ya tebe tendai le mwene te tendai donc il y a sa papa leki Rachel Fouta sa maman leki donc on a profité na pesa maman oncle Titi Fouta grand frère Rachel Fouta ba gwabi tendai ba moti place bazal donc bango tout ba sa famille na biso donc ya osaka na ko duté ba Christine na ya Mwaleki ba mama moyo ba Tiambanias maman moyo mama moyo donc personnellement Dieu donné Fouta quand les grands frères de Rachel Fouta ba mama moyo ba na Fouta famille Fouta voilà Balobi Empereur 4K, autrement appelé Christopher Manzambi, le manager. Babiloko yango ya ko soutenir ba jeune yango balobi le manager Christopher Manzambi ba to ko soutenir bango yo. Ba artiste na biso bango yo. Bazana posa ba soutien na bino. Spirituellement, physiquement, matériellement. Artiste. Mais monsieur déjà comme déjà na souka mec koki ko tali c'est sûrement qui toujours comme mikolo oyo. Artiste na biso bazoko mobimisa ba makambo moko boyo vaseline achaki nini boye je ne sais pas eza nini ba sentiment na ngolo ya mabango tuni bango so eza nini ngano ebande ngana ebi vaseline ba mama basala kango po biso bana soki bazokola bakola ka bango po bazoka zo wa sentiment na bango mais na ebi est-ce que eza nini par là koko conseil européen ça na ebi lo hotel na pesa explication ndeni sentiment na bango ba courage na bango papa vaseline maman vaseline ko ba mingi na obaka ka vaseline na yo sentiment na yi donc ngana ebi lo te na ko expliquer na bango ya ngwana même amsusu te oka ba musicien msusu bazokenda so Dubai bale saka bango banier na ebite mukolo ya mabango tuni bango ngana tikala ko sana bango te no yeba ndeni artiste ayi makambo wana te ebite balobi artiste ayi makambo ba vaseline te na ebite soka zokima question na nga so to ndenge nini peut-être ayi paza parmi bato wana yango azolinga échappé ngai na ebite na ebelo te DJ fini tuki na makambo na ebelo ta balobi artiste aboy na polémique na ebelo te artiste to tulam dana sentiment na papa yana bato musu pena bo préféré ezala mutasima ya mtu musu pena si babisto préféré mais ya no te fona sala pena na faut préciser bien biso to linga en vérité za mutasima ndenge nini kasi muto makamwana te makam tenga ten kongo te sana Dubai wana yo faut talisa biso ne yo biki aza mutasima po mutasima na ebiti na classe peut to ko sara mutalibosa zaka mutasima pa zaka yo talisa biso yalinga liboso te yalinga kana sima yana na sala kutu bebe na sala ba bebe nzimu moyo bebe alingaka voyage kokende lufu matani alingaka tela sima bebe fana liboso na mutokara munene mama na mutokara munene wapan babi artiste abi bango balingaka bango makambo sima seki yo lingaka makambo sima te ngana muluba nano papa obosani soki lelo mutu moko lobeloyebi toyebi badu bapondaka bakomeka kutuna ndeni babike ngana mto makambo mosusu pe kasi nabi artiste moko bon bato bazolanda biso mutu oyo mbongo makasi yo azolanda biso alobi ke aya opesa nsima bapesa makambo nana maboko mibale lowa ye nasuna eloko nzambe akabela ngai ya ofele mongongo kasi bazozala te ti aza na mbongo pema so nayembi le patron bogos abedashu nayembi bamo boya kokende mpe bo okabelinga mpe $5,000 akabela mpe $10,000 sa makambo ozoloba wana sikonaka cd po nini papa ata kokumba moto na kosala mpona sala misiki nanga kende bien nabokola yo yebi donc nga nakosama mabondeni mais elingi koloba teke na ignore bango non baya oyo bosala makambo wana bacourage place bozali eza vi na yo nga nakofima yango te nakolimbishango te yango wana balobi artiste na biso azoboya ne polémique yalingaka ne polémique te Maïki, vous contactez sur la plus 243 81 88 77 488 plus 243 88 77 488
na profiter na pesa baleki mpe bayaya bamasa chef de meta José Moussassa Tofo Moussassa donc José Moussassa ye wana buchibe Tofo Moussassa wana tegof ezaka mwanya bapote ebele na twana tala tozala makalunga na biso na fali na makalunga akati no babenga ote mapele mama kalunga bamasa mpona na bango Claude Kalambai bambote ebele ya ebele bapasi bambote ebele donc na profite na pesa papi longamie ya mama Josiane Diakano mbote Ousmane Dupouve Djongo Ousmane nazala au miracle ya enoka yuma ndenga ya mama Serafine Mangelani donc ingénieur grâce massif banya dollar bambote ebele donc tala kaka bango ni bakosala pour kozala Fanny la bourgeoise inspecteur Kevin bambote ebele DJ Fatima Serchakadet Kamati atu masala nanga ala loboko gauche puis loboko soit awa na awa na sanisa bien solution donc bambote ebele place ça va. Ok, merci émission monsieur komi na suka merci na ba o ba pesa biso vraiment to ba pesa biso miso mpona kolanda koyoka biso oyo nyonso aza na posa artiste wiz badinango na biso eza wana bosabone na chaîne biso Product TV